Mesdames et messieurs, vous venez de suivre le change entre les deux chefs d'État ici, du lancement des programmes des systèmes de passation des marchés. Campagne électorale en République démocratique du Congo, ouverte depuis le 19 novembre 2023. Nous sommes en direct dans la province de l'Équateur et ville de Mbandaka, et plus précisément à l'aéroport de Mbandaka. Mesdames et messieurs, le président de la République, Félix Tshisekedi, est arrivé depuis dans la soirée de dimanche, ici dans cette province. Mesdames et messieurs, il y a eu le meeting. Top 243 News va vous laisser l'intégralité de l'arrivée du président de la République, mais également la communication du secrétaire général du parti présidentiel, Augustin Kabuya, et les réactions des officiels qui étaient présents au pied d'avion pour accueillir l'arrivée du président de la République. Dans ces condensés ici en direct de l'aéroport de Mbandaka, vous allez suivre cet événement sur Top 243 News. Un encomet, et puis on va juste revenir pour cheminer avec vous ensemble. Restez connectés pour cette nouvelle file d'actualité sur Top 243 News. Thank you.
Kabuya, yebisa fati, apesa mongote,
voté Renango. Chabani, Yebisa Fati, après sa mangote, après sa polote, toko voté Renango. Acacia, Yebisa Fati, après sa mangote, voté Renango. Chabani, Yebisa Fati, après sa mangote. Messieurs le président, respectueusement, nous vous invitons à communier avec votre peuple. Mon invité. En tout cas, na sepeli makasi. Na kosenga na bino boye. Boyo kisanga sonite. Boye bike awande ngai na kendeki ko s'enrôler comme électeur. Donc na lingi mbandaka e voté penza 100% numéro 100% numéro. Voilà. Namoni Bobo Sanité. Kitoko. Alors. Nalingina Ebisabino Boyi. Vote wana. Nazako Senga Bino. Ezalipo na lisanote. Boye bingai déjà. Navandina Bino. Mikolo. Et koki quand même to sali mbula mitano na bino uta na banda manda na ngai na senga ki bino confiance na lobi na bino ngai mission na ngai ezali ya kozongisa mboka na biso Congo esika ezalaka kala esika ya lokumu. Oyo bana Congo bazalaki kotambola elongi na CT bazotala bato nyonso Afrika mobimba ezali kobanga biso. Lelo bakomi kosakana na biso tina bamboka ya pamba pamba. Bamboka oyo ezalaka ya mike mike ekomi na kosakana na biso. Po politiko esalemaka na mboko oyo ezalaki nde ya koboma mboka. Tango nazwi bokonzi oyo bopesaki ngai nalobi nasalela ekolo nasalela peuple congolais. Tovandi mbula mibale na bandeko oya FCC nayebisi bango c'est vrai bosalaka ba erreur. Mais biso tozali sikoyo kotala ndenge nini tokoki kosalela peuple na biso. Nazokoma. Nalobi na bango tosala elongo totombola mboka baboyi koyoka. Nde naye kobalola majorité. Tango tokomi na majorité d'ailleurs bandeko ebele. Bana mboka ebele oya FCC. Ba landaki. Mot d'ordre nangai. Tu es comme ça la majorité si KO to bengi combo union sacrée. Banda to sala union sacrée wana misala et komi kokende na moi lombango. Na lingina la kisalokola gratuité y enseignement. Na lingina yeba awa. Est-ce que gratuité y enseignement ezali ko sala na niveau primaire? Les alina n'a pas pokoso. Et comme il kotosa. Voilà. Alors, les Kamboyami balais de l'Andelaki, les alaki oya couverture santé universelle. Nalingi naebisa bandeko, couverture santé universelle et outil namakanisinangai. Nalobi boye. Nakanisaki boye. Nalobi. Mwana ya Congo nyonso azala mobola azala mozui
esengelite soki azui bokono akoka kokende na l'hôpitalo. Ezala likambo ya mbongo te. Voilà tina ya couverture santé universelle. Sikoyo tolobi lokola ezali domaine monene santé universelle esengeli to bandanano na ba catégorie o to bengi vulnérable na lopoto, c'est-à-dire ba oyo bazkutanaka na liwa mingi, c'est-à-dire ba mama na bana ya sikoyo baboti. Soki botali ba statistique na mboka na biso, population oyo eluti kokufa ezande oyo wana ya ba mama na bana. Mama tango mosusu na tango ya kobota to sima ya kobota, mwana pe tango basi baboti ye to liboso babota ye. Yango tokotisi tobandi nano na kategorie wana tolobi yango nde ekoma nano ofele. Mama nyonso ya Congo oyo aza na mokumba esengeli l'état azoye en charge ti akobota mwana na ye, sima na yango balandela pe mwana batala ba vaccin na ye ndenge ezali kokende po tolonga likambo wana. Ba mama ba mama bozali bomoni ngai champion na bino, nalingi kotika bino sima te. Ponga na yebite ba mama soki bazali na condition ya malamu bakoki kosalisa biso ba papa to tombola mboka elongo. Sima na yango navandi pe na kanisi na obi mboka na biso soko okei na ba chef lieu kobanda na capitale ya Kinshasa oke na ba chef lieu misusu okokuta quand même moi évolution ezali. Mais soko longwe na chef lieu obandi kokota na intérieur ya mboka nde esika ozomona ke pasi penza ezali makasi. Nde na ekokanisa programme ya 145 territoires na lobi esika nyonso mwana ya Congo azali, azala na ville, azala na village, azala na territoire, esengeli tozala biso banso na chance ndenge moko. Yango na mboka azala na ville condition ekozala be ndenge moko, l'hôpital ope ndenge moko, centre de santé ezali na centre ville ezali pe na mboka. Pona nini ndenge wana? Pona lingi ba kongole nyonso tokokana ndenge wana nde tokozala o babi na français peuple uni. Tokoki kokabola kongole te esengeli kongole azala ko vivre na ba condition ndenge moko. Yango nazo senga bino bana mboka bolandela likambo wana, boyebi ke mokonzi ya mboka azali na miso mibale kaka, me miso na ye po ezala ebele esengeli bino nde bosunga ngai. Bozala miso na ngai, matoyi na ngai bisika nyonso oyo bozali, bolandela misala wana ekoba se kokoba. Po soki tokokisi yango mboka na biso ekotombwama ya solo, tokolongwa na pasi tobandi sikoyo kokende malamu. Na programme wana ya 145 territoire tozali na oyo tobengi programme ya agriculture. Agriculture totieli yango motema po agriculture ekosilisa nzala na mboka, agriculture ekosilisa malnutrition. Bato mosusu ozomona aza na nzoto me nzoto na ye te, nzoto ekonda esila nyonso makila po aliaka malamu te, alors que toza na biloko nyonso awa na mboka na biso Congo. Me po biloko wana esalema esengeli voilà yango bolobi bino moko, esengeli courant ezala, esengeli mai ezala,
esengeli banzela ezala ndetina ya programme ya 145 territoires tokotonga banzela na ba territoire nyonso po biloko oyo kolona makuna eko kakobima ekoma tina ba centre urbain toti kaba makamboyo ya importation lelo nazalaki na zongo na sololi na bandeko ya zongo bandeko na biso ya zongo bazolo banangai ke tango tozalaka na periode ya Zaïre biloko oyo ezalaki na zongo nde bazalaki kolia kuna na bangi na Centrafrique monnaie oyo ya biso mbongo na biso Zaïre nde ezalaki kolia makuna na Centrafrique lelo mboka ebebi esali sikoyo lokola ke ba Centrafricain nde bakomi koleisa biso na Congo makambo wana nga nalingi yango te sefa oyo ya Centrafrique bakomi kolia yango na Congo effectivement likambo bolobi ya dollar yango phénomène oyo naza koloba wana nyonso wana ezali mpona kozanga koproduire biso moko biloko lokola loso lokola fufu lokola makemba lokola biloko ebele oyo tokoki kosala yango biso moko na mboka na biso tokoma koimporte yango eutaka na mboka bapaya yango eza koluka ke tolukaka badolar eza komatisa dolar ezokitisa franc congolais yango nga nalingi napesa bino méthode oyo tokoki kosala mpo tokembisa tolendisa franc congolais dolar ebanda kokita bosala ngai confiance bandeko na ngai nakosepelisa bino nabanzi nabandi kolakisa bino deja mwa bilembo na bambula kaka mibale misato ndambo oyo tozwi makambo na maboko ntango tolongoli bandeko na biso ya mitema mabe oyo balingaki te Congo ekende liboso tomona tosangani biso na biso bana ya Congo oyo balingi batombola mboka bobandi komona quand même mwa bilembo yango nasengi bino confiance mokolo ya le 20 décembre moto atikala na ndako te mbula ebeta te biso banso na seni na bureau ya vote bobosana te bulletin na bino ya vote ekozala ya candidat nini candidat numéro voilà bozongiselanga confiance nakosepelisa bino nabanzi te ilembo bokoki kotianga tembe te bopesa ngai chance nakosepelisa bino na oyo elongo na bandeko na biso ya Union Sacrée yango nazosenga ntango bozotiela ngai mikanda botiela mpe moko ya bana na ngai ya Union Sacrée soki bopesi ngai majorité nakokoka kokobisa misala oyo nabandi tina suka bino nde bokozwa esengo wana bokozwa bakonsekuense ya malamu bolobi nini courant bolobi nini nazoka te bazoka université oh la la wana kutu pete wana pete bomoni bo, est-ce que bomoni déjà ba université tozotonga bisika nyonso bon est-ce que bino boza ba congolais to bo ba congolais te alors soto osa ela ba congolais mususu pourquoi to robosa na bino bozalande na patience nayebisi bino boye
mboka tokutaki ezalaki penda na libulu monene tobandi nde kotombola yango bambongo mbongo nyonso ya mboka ezalaka kokende kaka na makambo ya kanyaka tango na ye nabandi kokanga mabulu wana bisika oyo mbongo ezalaki koyibama ezokende lelo tomatisi budget ya mboka lobi kuna tango bopesanga confiance budget komata lisusu lisusu wana nde tokobanda kotonga penza malamu malamu donc bozala nde na confiance bopesa ngai confiance na bino ngai nakosepelisa bino likambo nini mosusu nazoka te mais courant bon nakotike la gouverneur bobo ayebisa bino likambo ya courant ngai moko nazolandela ngo azoyebisa bino boyoka monsieur le gouverneur loba nano nga nayoka kobuka lokuta te po peuple aza témoin loba Audio tolingi video nyenye eloko boko lo ba ya courant bato bazali témoin awa ba américain ba ye baza ko sala 35 mégawatt na lolifa basi ba ya ki awa boye bito boye bide allo ba sala kapé bo bato benja bis bozai ko tuna sundenge nini boyo kinge yami balé Basi no baza ko sala université basi bakomi kaka na lolifa boyo kurangambo basi no ngambo ngai na bango moko to kenda bola ndaka pe radio basala ka pe papa président nyenye papa président azana makambo ebele ase atinda ki bato wana batala motsala abosani mengai na comité de sécurité na population nyoso toyebi ke Baza ko sala courant université pe ba chinois pe bazali boyoki nyenye nyenye pona mbandaka mwinde zalaka bise zalaka balabale zalaka basa bise zalaka basala kape boni nyenye nyenye toto ngisaye confiance toto ngisaye Aveno ya aéroport, Tina Port, Afritech ma banga ici comme lobby na ikoken. Nye nye. Soki bole Tina Port, babis bamba babis Transco. Oyo. Trans Academia. Naba mituko to bandai kozanga ya balabala. Ba pese équateur babis mo. Motoba. Ba naba machine, ma machine pe 6. Po naba balabala. Po intérieur nyoso e fumbana basala kape bo nyenye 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 tolingi video tolingi nini video ningi koloba soki batebi to soki batebi to zongisi ba image ndenge bi ya contact c'est à dire o ba prédécesseur naye basala ka ezalaka te mais na vidéo yo ya ye monani ya ya polo polele yango ne baza kobenga vidéo epai na ye monani polele bisi ezalaka ezalaka te tia vidéo yango wana voilà. balabala ezalaka te yango tia vidéo yango wana mwinda oyo ezalaka na moko te alors soki tokopesa ye confiance makambo ebele ekosala nini ekosalema basalaka pe Batu benda bisi da to banane to nyenye nyenye kabuya yebisa fati
Kambongote, apes apolote, tokogote yenako. Kabuya, yebisa fati, apes ambongote, apes apolote, tokogote yenako. Merci, lelo zaine mon coronaï. Asa a kape bon. La kistoïn, banafana ka, je. Merci. Merci, merci, monsieur le gouverneur. Bon. Namoni, boza convaincu, hein? Gaï, nanina, ebisabino, boye. Pouvoir, nabiso, ezali, ya, le peuple d'abord. Biso, toe, kosa, le lande, bino, mosala. Tokutaki solo, ma problème est belé namboka, ya solo. Kasi to bangi yangote. To tien molende, to lobi, to kolonga ba problème wana. Parce que tozana mboka kitoko, mboka monene. Et puis tozana population, ya ba jeune. Ba jeune, nde ba tonga kamboka. Po bazana nou, na makas. Bazana maye les autres, ezana nou. Pepa. Donc, tozali penza na confiance na bino. Yango na lingina yebi sa bino boyi. Bino ba jeune. Na yebi souci na bino. Oyo yali kambo etali mosala. Na yebi yango. Mais tosi to bandi ko luke la bino ba solution. Ba solution ezali te ke l'État a bandakaka pour engager ba jeune. Non. C'est vrai que Nanzela wana tozali pe na ba projet ya engager ba jeune et belé. Nandenge na fonction publique par exemple, ba concours et ko bando salema oyo to engager ba jeune. Kasi misala solo penza ezali oyo ya secteur privé. Ezali entrepreneuriat. C'est-à-dire bino ba jeune. Na mayele ya mokanda oyo boye kolaki. Na mayele ya makasi na bino ya maboko. Na makasi na bino ya makolo. Tokopesa bino nde ba moyen bo luka na ndenge na bino moko initiative nini oyo bakoki ko akompanye bino na ndenge ya misolo po bokoka kosala oya bino moko kompani. Nde yango tobengi entrepreneuriat des jeunes. Tosi to bandi yango bokomona soki bopesinga i deuxième mandat ba agence nyonso wana ekoko matina mbandaka awa po ekota en contact na bino bana ya mbandaka ekoka kolandela misala na bino. Alors nalingi lisusu koloba boyi Mbandaka oye. Mbandaka oye. Boyo kanga malamu. Nalingi na sala bino bo, na pesa bino mwa liteya. Bosala angele. Bosala angele poete na bakandida oyo tozali boye bake bakandida ya bapaya bazali. Ba kandida oyo ya banguna. Oyo banguna bazali kotinda bayi babino confiance na bino. Bazwa bavwa na bino. Po bakende koteka bino epaya bapaya. Ba kandida wana po boye babango. Botu na bango kaka batangela bino kombo ya monguna oyo azali konyoko la bandeko na biso ya est. Na nord, na sud Kivu. Bokomo na ba okoka kotanga kombo na bangote. Ezali kombo ya mokonzi ya mboka moko boye ya mwa mukelekete. Eza pembeni na biso kuna. Oyo azali kobomela biso bandeko tongo pokwa. Yende azali kosunga bango. Baya kokosa bino bopesa bango bavwa na bino. Ba continue konyokolo mwana ya Congo. Bosa langele bondima bato wana te. Bazali bato ya lokuta, bazali badongolo miso. Bazali kosalela banyanga la kata misala. Bokeba.
Oya kolobate ke na ebisaki bino te. Ngana sengi bino bavua na bino poto continuer misala o to bandaki to sala o na lobo ba bino lo poto ko consolider ba ki oyo toza na yango deja. Voilà bana ya mboka, bana mboka. Merci, merci beaucoup. Bana mboka na toli bino botondi. Boyebi tozana no na nzela molayi. Campagne utinde ko banda ezana na mikolo ebele. Tosali nano ba province nyonso te. E kosenga tokende lisusu bisika mosusu. Lobi tokende kotala bandeko oya boende. Simana yango toke lisala pe bumba toke kosuki sasikoyo na grande province orientale. Nzela ezana nu molayi. Yango ngana za kosenga bino botika la be ndenge bozalia wana bomoko. Na sepeli makasi na ndenge boyambi ngai elakisite bozali na confiance. Confiance wana bola la pongite. Botele mebino nyoso mokolo ya vote bokende na vote na election. Botia mokanda na bino na candidat numéro. Soki bosili si kotia mokanda bozonga nanu ndakute boza la presse ya kozonga ndakute. Bofanda liboso ya bureau ya vote. Tiba kokanga yango na 17h. Tango bako kanga yango, boze la tango bako afiche resultat. Po bandoki basilite. Bandoki basilite. Bako luka, ba nyoko lo biso tina suka. Me biso nde to kangi bango sikoyo kachi ya makasi. To continue ko kanga bango kachi wana, to kolonga. Ngana ABC bino, soki bopesi nga confiance ndoki ata mokote akokote la biso monguna ata mokote akolonga biso. Voilà moi maloba mioke nazaki nango matondi bino su botondi nkolo abate la bino tango tokolonga na kozonga lisusu awa na mbandaka pona landela makambo ya misala oye bandi oyo gouverneur a ebisi bino. Mbandaka oye. Mbandaka oye. Mbandaka oye. Nkolo abate la bino. Merci beaucoup.
président Félix Tshisekedi vient ce matin de lundi 27 novembre 2023. Il s'est envolé pour la ville de Boende où il va tenir un meeting, mais également dans la province de Lissala, il y aura également des communications avant encore de regagner la ville de Mbandaka pour se préparer, s'envoler dans la ville de Kisangani. Restez connectés pour suivre le fil d'actualité autour des processus électoraux, mais également plus dans les campagnes électorales du candidat président de la République numéro 20, Félix Tshisekedi, depuis ici en Mbandaka et dans le reste des provinces de la République du Congo. Restez connectés pour plus de détails dans ce nouveau numéro d'actualité. À très bientôt. Un clin d'œil spécial à Chris Izambay qui nous a assisté pour avoir cette production de ce lundi chez vous. À très bientôt. Pour vous informer de l'essentiel de l'actualité en République démocratique du Congo, il vous suffit de vous abonner sur Top 243 News TV, également nous lire sur www.top243news.com. Au nom de toute la rédaction, nous vous remercions.